Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, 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 mbote mingi na bino nyonso to ba bolinga mama Elianit. Napesi bino mbote, ba ebwe, ba mavipi na bino, j'espère que boza bien. Wa bino mama Elianit pe ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa azobatela kimia ezali. Bino pe kote na bino eza ndenge nini? Ngai na bino tomesana kaka boye koyeba soki boza malamu, kote na bino ndenge nini, est-ce que kimia ezali? Kote ya mama Nitu ça va, Nzambe azobatela kimia ezali. Lelo nayebisi bino nde naza awa, eza na ndeko moko abengi ngai na mpasi na motema na kolela. Mama Elia Nitu, tala nga mwana oyo nabengi yo nazolela mama. Nga mwana oyo nazolela. Pasi mama na ngai pasi nalobi pasi ya nini alobi mama Nitu mobali na ngai afingaka nga mikolo nyonso mobali na nga chaque jour afingaka nga mama ngabi ah afingaka yo mpo na nini osalaka ye nini mpo afinga yo abi mama mafinga na ye lokola ye moto abengisa nga na poto ngai ko famille ya pasi na famille na biso moto ya poto aza te Ye lokola amema nga na poto mama Elia Anito nga nakoma kaka mowumbu na ye ya kofinga heure nyonso soki alingi kofinga afingi lokola ape na poto babetaka betaka te ngai nazwaka kaka dose na ngai na mafinga yango nabengi na bi mama nasala nini nasala nini na mafinga oyo nyonso mama Nalembi kofinga mama atako bafingaka mobali afingaka nga soki afingi nga afingi na mama na nga afingi na pauvrete ya famille na biso nga bi ah mama pauvrete ya famille est ce que na famille na mokili oyo moto aza pauvre kaka yo famille na bino kaka nde baa ba pauvre non Kofinga mutu te pauvrete ya famille na bango tango olingi mwasi eh ata baza na eloko te yo lokola olingi mwasi il faut osala par tous les moyens obongisa mwasi na yo mwasi na yo pe akoma likonzi ya libota na ye likonzi ya famille na ye nayebisi ye eloko ya liboso okosala tia mabolongo na se sambela parce que nzambe nde apesaka kimia ngai mama neti nakoki koloba oyo nyonso tu nalingi nakoki kopesa conseil nde nalingi mama me kimia mpenza ya solosolo eutaka pa nzambe alola senga nzambe kimia kota chambre fukama sambela osambeli osengi nzambe kimia soki nzambe apesi yo kimia oyoki motema no esapese après okoti na cuisine sikoyo tala solution ngai nayebisaki yo yango oyo solution nga nayebisaki yo mama yango oyo tala omoni yo ndeko oza kokolia te mobali azofinga yo mama azokata nga apeti maanito ata kolia pamba nazo kokolia te so na bino natya biloko na libumu natya na monoko biloko ezokita te mama nitu nasala ndenge nini solution yango nga mama nitu nayeli yo yango omoni solution solution yango oyo kati kwanga na ngai mobali afingi yo mobali afingi yo mobali afingi yo yo ozwi libumu na okangi nzala ye akolia ye akokanga nzala te nde okangi nzala moni nasali mwa viande na ngai obelisi yango neti neti te moni viande eh? viande yango neti neti te tala viande neti ebeli neti ebeli te mais ebeli ah olie yo moto okoyebisa nga okomela commentaire o oh, mpo ozolia ozoloba eza ndenge wana émission eza ndenge wana o oh, parle pas la bouche pleine naza nga moko est-ce que nalakisi monoko na nga est-ce que omoni elongi omoni tomoka biloko ya kolia epesa ya appétit mwa legume pilipili ya kobweta oboti mwa pilipili boye ozwi legume mwa legume Olie. Bosana mafinga mama malili oyo ebandi na malili fo kolia bien mama nitu naoza na appetit te mama ata namoni biloko ya kolia eza wana nakoki kolia te naa na appetit te bon appetit ma chérie lia kokanga libumu na yo nzala te oyebi so ozolia bien te okobeba oza so na bonne mine te okonda ntango okonda kaka ye na moto akende olukela basi mosusu akozwa bambanda susi enonisaka ebebisaka nzoto lia tala kwanga. Nyama kwanga na mpenza boye. Mwana na nyama ngo. Nyama nyama ko kuna tata tapolo. Tubi na pepele obota. Légume yango wana. Mwa légume ya mai mai épinard. Ozwi mpe télévision. Opelisi bongo na. Otala te Irène Masiandoki ya.